14 juin, jour ango to zelaka yango, donc jour ango to lukaka yango lokola mwinda, jour oyo, yango nde to zelaki yango biso nyo soto zaki kakozila, le 14 juin ekoka, et lelo le 14 juin ekoka kate ekoki. Indie bandeko yo o koti na video o yo o koti yo o zolanda biso vraiment zone o kiti vanda vanda na position moko ya bien pour mukongo yo salo passe veut dire makambo somo somo makambo bien makambo gugu e ye awa alors to zela ki jour oyo eza le 14 juin le 14 juin eza ka jour oyo grâce luzolo a botama alors na ebisi bino veut dire surprise moke zawa ngamuko na koki yango te ngamuko na koki surprise wana te mbote na balandi nyonso o balanda Irsil Botelo a TV bonjour ba bonsoir wana boyebi deja e dependa kaka na ba air oyo bo landa kabiso alors lelo ezali bongo anniversaire ya Grace Luzolo bandeko nanga non sa moi ki songi na ndenge baby a posté na ndenge baby a coming apena ko sala moi ki songi ki chichi.com. Vraiment si vous êtes nouveau sur ma chaîne kande to lobara donc ce zambalano ya liboso o tombe na chaîne na biso et loko moka to sala ke zala kaka o s'abonner o commenter o liker pe o partager ba vidéo na biso et sala ra biso toujours bien komona bino nous l'engue pour partager car comme on a pas commentaire na bino et ça la kabiso toujours kito koma kas lelo ezala ki anniversaire il y a Grace Luzolo. Il a totalisé 33 ans aujourd'hui. Tobimisi age po grâce yemoko abimisi age na ye na TikTok. Alors na bona nga boyo lobananga balobaka na ba plibiaka age muninga te. Alors Grace Luzolo yemoko déjà a plibié déjà age na ye. Il a totalisé 33 ans d'âge. A copie si 33 ans. Grâce Luzolo de Baby Don, j'ai papa na grabi. Tant que nous avons papa na grabi, c'est-à-dire grana, baby yemoko a outi ko confirmé ou li sousou, na page na ye a commis joyeux anniversaire, papa na grabi. Donc, papa na grabi. Grabi wana elinko la kisa, baby na grâce. Yang wana to moni bi wana, na gra wana de isalaka grabi. Alors, le loto zana biso mulaite, le loto eka kozala na mwa mukie, le loto ume la te liboso na bino, toza kaka na video, a mukie, liboso na bino toko ume la te, to eka kako souhaite Grace Luzolo, ba joyeux anniversaire na ye, et to tange la bino ba propos ya baby, ba message o baby a tie po na Grace Luzolo. En tout cas, azaka garçon moko bien, garçon de gourdi, garçon moko bien, la tara bien, ye penza, respetara o, ba bengi ki tendi, ye la tara na ye bien, ala taka bien vu na ye ele kaka bien mobali ya batu ya Nathalie Baby Donja malgré e koma ki natamo ko balinga ba kosa biso za ezaba je ezaba je ezaba je ezaba bwe me et si to timbela ba utana biso bango do to timbela bango deja bazara na bango mwasi na mobali donc papa na grabi balobi quelque chose c'est prépare alors tous à la ka wana biso bato linga couple oyo biso bato to linga baby biso bato to lingaka Grace Luzolo alors to zala wana to lemba bango te to continuer ko linga bango pona komo mona ba commentaire na bango e komi ko kita bazalaka liboso soki ba plibier o mona ba commentaire e belé mais pour le moment na moni ba commentaire na bango e komi ko kita en tout cas s'il vous plaît la famille na osenga bino ka ba o ba lingara couple o bo continuer toujours ko linga bango car makambu ya bien makambu ya kitoko ezo ya alors bo lemba bango te po baby abimaki alobaki po grâce ya komaki to lemba bango te ya immaturité e mona couple pe et ça la ramoi bien et ça la ramoi bien donc to lemba bango te to continuer kaka kozala wana po na bango to continuer ko commenter to continuer ko landa ba chaîne YouTube na bango to continuer ko soutenir bango lo lenge o to zaki ko soutenir bango baby donja na chaîne na ye auti ko kota video auti ko kota théâtre moko o Grace Luzolo pe azo jouer na quatre alors to continuer kaka ko tala bango to continuer ko linga bango eloko ba bombela biso eleki o balobeli biso lelo donc balobi lobi makamba bien ezo ya love story déjà en cours de téléchargement donc love story ezo ya na ndenge ya saison donc il y a kafu kafu na ebisi bino
Love story ezo ya turo mabe donc ezo zonga turo yo na ndenge moko ya kusakana te. Donc to continue kolinga baby, continue kolinga grâce yo oyo olinga kabango. Alors ceux qui vraiment osa fan ya love story, alors manifestez-vous. Donc manifestez-vous na ba commentaire bo se manifester bo souhaiter grâce le zolo ba joyeux anniversaire azo zela surtout ayo kabama loba na bino o a bien wana e bato ba linga grâce grâce azo zela yo kama loba na bino ya bien to bona biso bato ba fingaka na couple le zolo to linga ba finga bango te na couple le zolo to linga mabe komela bango te to souhaiter bango ka bolamu to souhaiter bango ka makamyo sa malamu po to linga ka bango vraiment ma Kas, alors, yo o koti na video, kofinga koupe le zolo te, commente, commentaire moko ya malamu, souhaite grâce ba bonheur, souhaite ye vraiment ba bonheur, et ko sa la malamu mingi, et puis souhaite bango, moi li lo bapo na couple na bango, en tout cas, et ko sa la malamu mingi, bata kofinga finga vraiment to linga rate. Kofinga wana ezara bien te, na ebite binyo bat boyaka, oye penzo, o tieno ka li boko na o na commentaire, commentaire o e ko sa la public, mais oye no ka ka po finga. Na ebite bo sala ango ndeni. O ebino ke tina zo komonte bo e batebele ba omo na ango me ofingi na oka okei. Franchement bo bima ben poli. Alors to komante ba komante moko ya malamu to partaje. O paza na numero ya grâce ba ofe ba lingara grâce. En tout cas ba kado ba surprise e sala rabia. Benga ye souhaite joyeux anniversaire. Souhaite vraiment ba joyeux anniversaire e ko sala malamu mingi. Alors baby a posté grâce na page na ye. A komi komika o e sengela ki a koma la suka na ango a komi papa na grabi. Donc to ye babi ce que grâce au zolo tu es bien casala ka papa na grabi alors combo wana ekutika la kolongwa te combo wana ekutika la kolongwa te balobi rendez-vous na pokwa milulu eza na pokwa milulu ya kafu kafu eza na pokwa po grâce au zolo na baby donjo ba ko yindi c'est donc baby donjo asali grâce au zolo surprise ya anniversaire na ye alors soki olingi otala milulu wana soki olingi oyeba ndenge baby asala ki grâce au zolo surprise alors abonnez-vous chez Ursel Botelo TV pour rien rater donc appuyez na cloche à notification okumona makamu nyoso ekobando komela yo directement donc zala mutali bosse ya ko commenter vidéo na biso pour que prochaine émission ba tanga kombo na yo o sepela lokola baninga mususu oyo ba sepelaka vraiment encore une fois joyeux anniversaire na grâce luzolo papa na grabi grâce luzolo de baby donc joie vraiment joyeux anniversaire donc tout ça la ngande tout ça la tout ça la ngande tout ça la baby donc j'adore tout ça la ngande tout ça la balobi anniversaire ya grâce luzolo et les karabongo te donc baby ça la ngande ou ça la ka ozara mama ozara mwasi ozara mwasi moko penza ya motema munene alors sala yango kaka ndenge omesana ko sala anniversaire ya grâce luzolo ndenge mesana ko leka eko sala malamu eko sala biso vraiment kitoko tozozela milulu na pokwa tozozela penza milulu na pokwa tozozela milulu ya grâce na baby donjo ngana benga ka baby luzolo po kala mingi te akoma madame luz donc baby luzolo tozozela onkana pokwa tokotala yango ndenge ekoleka merci mingi na balandi nyonso o balanda Ursel Botelo TV merci mingi na bino nyonso soki ezambala no ya liboso otombe na chaîne na biso kande tosenga bino bo s'abonner donc o s'abonner o commenter o liker o partager ba émission na biso et o sala malamu mingi abonnez-vous commentez likez partagez nos émissions et que ça la malamu mingi nazoti ke la bino totala nanu ba photo ya baby na grâce na mama o bazalaka vraiment na bolingo na bango kande balobara amour fou nazoti ke la bino totala ba photo en tout cas to aimer vidéo to commenter to partager et que ça la malamu mingi alors bisous à tous les beautés love bisous.